Ya bato nyonso de bonne volonté oyo balingi baaider population, eza mpona publicité te. Comme tu as dit, na moment oyo ya des gens, il y a des Bosolo na politique officielle, toza na pandémie oyo eza koniokola mokili mobimba. Mikolo na mikolo bato baza kokufa. Lokola awa na Kinshasa, boyoki ndenge docteur Muyembe azwaki mokano, chaque jour abanda kopesa rapport mpona kofixer opinion par rapport ya situation ndenge eza kozalela. Plus de 80 personnes déjà bazali atteint, 8 décès. Bomoni yango ndenge eza kosala seke liseki ezali te na pandémie oyo ya coronavirus. Awa tozali na centre Lindonge, awa epai ya papa episkopo ya yambo. Bato bayaka wa mingi te, bango so bakoki koya mpona makambo eza privé ya mosusu motubela. Mais lelo toye kosala nini awa? Toye pamba te liboke ya bandeko ya bonne foi, mbela ya chef de l'État ezalaki. Alobi au-delà ya baeffort oyo gouvernement akosala, moto na libenga na ye atala bolamu nini akoki kosala mpona moto aza pembeni, mpo période oyo eza période moko sensible. Nakuta na libako ya bamama moko bazali awa, bango bazali baressortissant ya Kingabwa. Bazwi, boza ressortissant ya Kingabwa te? Boza bana ya Kingabwa boye te? Yeah, toza bana ya Kingabwa. Ah, bazali bana ya Kingabwa. Nakanisaki na présente bango mabe. Donc bango balobi malamu ifo ebanda d'abord na Jérusalem avec na Samarie. Yango nde ntina nakuti bango wa. Mais toluka nano toyeba baye kosala nini. Mama, mbote. Mbote. Yo ozali nani? Nga kombo na ngai Nadine Boboy, nazali présidente ya Lisanga Bana Congo Banco. Eza fondation? Eza association. Eumeli déjà? Ya association ya biso, bon, ebandaki depuis année passée. Tokendeki nanu na Zongo kotala basinistrés mai ekotelaki bango. Tomemaka biloko kuna ya Namonaki chef de l'État mpe akendaki kuna. Ya, tokendaka na ye. Donc tokendaka kokabola biloko mpona basinistrés. Yango wana tour oyo mpe, semaine passée, tokendaka kokabola biloko. Mama Denise Sekedi Nyakeru abengisaki biso na fondation na ye Denise Nyakeru. Tokendaka kozwa basavon na badétergent, badésinfectant mpona population. Tokabolaki yango mpe na commune ya, tokendaki Kingabwa, Selembao na Kalamu. Lelo mpe toye awa mpona ndeko na biso Deo Kasongo Divo oyo bayebi ye. Ye mpe abengisaki biso mpo toya kozwa mpe biloko mpona souci kaka oyo wana na appel oyo chef de l'État asalaki na ndenge population bazomilela. Yango wana abengaki biso toya kozwa biloko. Tozwi biloko ebele, bokoki komona biloko eza awa. Toyaki kozwa yango mpo toyebana koki kokabola population. Tokokita lisusu na Kingabwa parce que Deo Kasongo aza mwana Kingabwa, nga mpe navanda moke na Kingabwa. Donc mais association Lisanga Bana Grand bana Ezokipe coin te? Ezokipe te, bana Congo eza partout. Soki babengi biso, tokokende. Fonctionnement na bino ezalaka nini? Parce que nayoki yo awa, mokonzi ya mboka, mwasi na ye abengaki bino, bokende kokabola libanda. Donc bino apparemment babengaka bino kaka boya kokabola. Ezalaka nde bongo? Fonctionnement na bino eza bongo? Bon, toza association. Réponse yango nana kopesa yango. Mama secrétaire. Apparemment bino boproduisaka eloko te, babengaka bino kaka bokabola. Non, association biso toza wana mpona bato nyonso. Motu nyonso alingi aide population. Bien sûr, toza na organisation interne mpe tokoboya mpe te lisungi oyo moto abengi biso mpo te tokoka koservir population. Bien entendu, ndeko Deo mpe première dame Denise Tshisekedi babengaki biso, tokendaki na appel na bango mpe à notre tour biso toko kende komema epa population, parce que mosala ya association eza bongo. Lisanga na lisanga, tosunganaka toujours. Bokopesa bato nini? Bacritère eza nini? Faut bato bazala pena babola to bokotala elongi te, ekolo te, parti politique te? Bokabola yango na banani? Mpona pandémie oyo, modèle maladie ezosimba bato, tozotala nano bango bazangi koleka, parce que tobosana te ke eza na bafamille, bapopulation oyo ezozanga ata kopo ya loso mpona kolia. Bango bakoki kosubvenir na babesoin na bango, on dit tant mieux. Mais biso lokola lisanga, toza kotala bacoin nini oyo tokoki kokende koporter soutien na biso en tant que association Lisanga ya Bana Congo Libanko. Ezalaki interview ya mokie Deo Kasongo. Tocible, pardon, tocibleki baorphelinat neti tokokita na bahôpitaux également, bapersonnel soignant bazali. Voilà, bapersonne âgée na bahospice, hospice esika tokokende. Toza kotala yango, tozosala appel. Tolobi toza lisanga, biso moko tobandaki kopose baacte yango, bato bamoni, barejoindre biso. Tozosala mpe appel na babailleur de fonds, na bato oyo baza na mwa moke, kobomba yango kaka na banque te, parce que modèle ya malali. Maladie oyo toza nonu tomona yango te, peut-être que na génération ekotikalaka kose répéter te. Olie obomba kaka, kabola na baoyo baza kozanga, Nzambe akokanisa. Très bien. Lokola Deo Kasongo, alingi naloba quelque chose mpona Deo. Bato bayebi Deo Kasongo te. Deo Kasongo azalaka candidat gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Wana eza mpona mémoire. Moto azalaka na programme ya malamu. Moto soki azwaka ville, selon ngai alingaka azala stagiaire te. Tolingi tomona mpena makambo lolenge ndenge tolingelaki, mais Nzambe adecidaki autrement. Botema bolamu eza nde Nzambe. Omoni ke eza nango campagne te, mais moto azocontinue kosala, parce que le bien-être universel, c'est vivre pour les autres. Libanko bakocontinue kosala bolamu. Bato nyonso bakoya kopesa na Libanko, bayeba ete bango baza na mwa honnêteté, parce que ba ONG na baassociation ebele bazwaka biloko na Poto, mais kokomisa yango à qui de droit nde ekomaka problème. Mais mpa na bango nakuti transparence. Soki otiki, ekokóma na moto oyo otindelaki. Je pense que tosukisi ya mpona lelo. Nakolanda bino, nayeba so bokabola mpenza ya solo, po ate eloko ofele esengaka critère. Tokoyeba nani akozwa, nani akozwa te. À tout à l'heure. Comme vous en avez toujours fait preuve, un petit peu, c'est ce qu'on essaie de copier. On essaie de copier en vous regardant faire depuis de nombreuses années. Vous êtes des modèles. Donc, si on peut aider avec nos petits moyens, c'est la manière que nous avons trouvé de faire. Non, nous apprécions beaucoup cette attitude. Vous connaissez vraiment la misère dans laquelle vit notre peuple. Et pour le coup, on ne peut pas compter uniquement sur le pouvoir. Parce que nous connaissons ce que le pouvoir va subir. Alors s'il y a des gestes comme ça qui vont à la base, nous saluons vraiment ça. Pourquoi au niveau de l'archidiocèse, nous avons créé un service spécial pour ça. C'est le service de la diaconie. La diaconie. C'est un peu comme la Caritas. En fait, c'est un peu la même chose. Les noms. C'est pas un dédoublement des institutions? Non. La Caritas maintenant s'occupe du volet développement. Donc, avec des axes de développement au plateau de Batéké. Mais le service à rendre aux plus petits, qui se dit aussi service de la charité, c'est la diaconie. Qui existe depuis combien de temps? Oh, c'est une année. Une année déjà. C'est au début de cette année. Oui, la fin de l'année. C'est très très bien structuré au niveau des doyennés, au niveau des paroisses. Et c'est la sœur Kaline qui est responsable au niveau diocésain, dans son bureau ici. Et je dois dire que depuis que ça a commencé, ça promet bien. Ouais. Parce que la charité aussi, si ce n'est pas structuré, si ce n'est pas organisé, c'est en désordre et on n'obtient pas les résultats escomptés. Il faut aussi que ce soit organisé. Il faut encore que les bénéficiaires soient identifiés, mais de façon structurée, de façon objective. Et là, ça profite vraiment aux besogneux, aux plus nécessiteux d'entre eux. Et la diaconie va fonctionner sur base des dons de tous citoyens ou l'Église catholique aussi va? La diaconie, c'est tout homme, toute femme de bonne volonté. Il n'y a pas question de confession religieuse. Parce que là-dedans, ce qui compte, c'est quoi? C'est l'humain. C'est mon frère, c'est ma soeur. Quelle que soit sa confession religieuse, il reste un être humain. Et la diaconie, c'est au service des êtres humains. De telle sorte que ce soit ceux qui contribuent, mais surtout les bénéficiaires. Là, on regarde la confession de personne. L'unique critère, c'est être un être humain qui soit dans le besoin. Mais dans le besoin, dans le sens des nécessiteux, parce que bon, tout le monde est un peu dans le besoin, tu dois savoir. Mais comme on le dit, tu trouveras toujours un plus petit que toi. Tu trouveras toujours un plus pauvre que toi. Alors c'est organisé surtout pour cela. Bon, peut-être qu'elle en sait quelque chose. Nous avons déjà échangé un peu quand ils sont arrivés pour voir un peu comment on allait redistribuer ça au niveau de la base. C'est un peu comme ce que le cardinal a dit. Le service de la diaconie se veut être proche des plus démunis et on essaye au niveau de la structure de sentir avec nos collaborateurs vers qui orienter les différents dons que nous recevons. Nous les recevons des chrétiens, autant des chrétiens catholiques que de tous les hommes et des femmes de bonne volonté. Donc votre geste Va dans le sens de ce que nous attendons des bienfaiteurs. Le cardinal, avec votre respect, le fait que c'est un geste important, c'est pour ça que ses amis de la presse nous ont accompagnés, parce que vous lancez plusieurs messages et je voudrais aussi signaler par ça qu'il y a une nouvelle génération qui veut, qui apporter des solutions à nos concitoyens, ou en tout cas à tous les maux et problèmes qui nous rongent. Et c'est un appel que je lance en faisant cet acte, que tous ceux qui sont de bonne volonté, qui sont déterminés à faire la même chose. Et je crois que tout citoyen qui se respecte aujourd'hui, on ne peut pas rester spectateur. Et des choses qui ne marchent pas, ou des choses qui marchent moins bien, ou qui peuvent être mieux faites. Et donc, plutôt que de simplement être aisé, facile à la critique, c'est d'apporter des solutions. Et ce geste, c'est vraiment aussi pour apporter ce message-là. Et j'aimerais, avec vous, parce que vous êtes une voix importante, porter ce message-là à tous les niveaux possibles. En tout cas, merci beaucoup. Hein. Je crois que votre souci rejoint parfaitement notre souci à nous. Et on pourrait voir même dans les jours à venir, hein, comment développer une structuration de tout ça. Parce que la charité, vous avez déjà commencé aujourd'hui, mais notre souhait, ce serait aussi que cela fasse tache d'huile, que les autres suivent le même exemple et que cela rentre dans une structuration. Parce que comme l'avait dit Jésus-Christ lui-même, hein, les pauvres, vous les aurez toujours. Ce n'est pas parce que vous avez aidé aujourd'hui que le problème sera résolu. C'est pourquoi nous devons planifier ça dans le temps pour continuer à être efficaces vis-à-vis de nos frères et sœurs qui en ont le plus besoin. Et particulièrement dans le contexte d'aujourd'hui, vous serez aussi comme notre ambassadeur à parler avec les autres. C'est ce que nous faisons déjà. Nous avions justement parlé avec Janine. Je suis très content que de son côté aussi, ça commence à prendre. Donc c'est comme une chaîne de solidarité, une chaîne de charité au service de nos frères et sœurs. Et là, si on peut aller à la remise symbolique. Ok. Et soyez rassurés que ce n'est pas qu'un geste qui s'arrête, c'est vraiment l'idée, c'est de pouvoir vous accompagner dans plusieurs choses. On est sur Kinshasa aujourd'hui, j'espère qu'on n'aura pas une crise aussi importante demain, mais sur d'autres choses. Pour l'éducation, où on sent que nous qui aimons la lecture, on sent qu'il y a une déchirure totale en termes d'éducation. Je suis chef d'entreprise, je reçois des CV, je reçois des lettres, mais mon ami collaborateur peut vous dire combien je suis blessé de lire des lettres qui viennent d'un certain niveau de personnes qui seraient des licenciés. Et ça, à mon avis, il y a beaucoup d'autres choses qui peuvent être faites aussi. Et vraiment, pour vous dire que je suis très ouvert à toutes ces possibles collaborations. Si on n'est pas sensible à cette dimension-là, on perd beaucoup. Bonsoir. Je crois qu'on a remis la liste à la sœur. Ici, il y a des tracteurs, des cartons de makayabu, du sel, de l'huile, de farine. On a du savon Monganga aussi dans un autre camion. On a des vivres frais qui sont là. Du poulet, des... Monsieur Deo, bonjour. Bonjour. Vous êtes aujourd'hui au centre Lindonga. Pour quel motif? Parce que je suis congolais et fier de l'être. Et je pense que dans la situation de cette crise sanitaire qui frappe le monde, et nous sommes aussi en tant que nation frappée, moi personnellement je ne pouvais pas rester insensible à la situation précaire dans laquelle vivent nos concitoyens. Et je ne pouvais que, sous inspiration du Très-Haut, m'en remettre à ceux qui ont l'expertise de la charité et de l'organisation pour pouvoir apporter ma petite contribution pour soutenir un petit peu nos frères dans la ville de Kinshasa. Et donc c'est comme ça que je suis venu d'abord recevoir la bénédiction du cardinal dans cette action. Et ensuite, je sais que Il y a la diaconie aujourd'hui qui est là pour organiser cette distribution de manière organisée et parcimonieuse. Qu'est-ce que vous amenez exactement dans la cargaison que vous avez ici? Oh, il y a des choses aussi diverses que des sacs de riz, des cartons de makayabu, du poulet, du savon monganga antiseptique. Il y a de l'huile, des sacs, des cartons de sel, des pâtes, des tomates, des farines. Qu'est-ce que j'ai oublié encore? Plusieurs articles. Énormément, énormément de choses. Oui, des corned-beef et des choses qui pourront permettre à plusieurs familles de pouvoir tenir pendant ces moments difficiles. Pourquoi avoir choisi seulement l'Église catholique? Est-ce qu'on peut conclure que les bénéficiaires ne seront que les fidèles de l'Église catholique? Non, je crois que dans la charité, il n'y a point de couleur, point de religion. Nous sommes tous des êtres humains et voilà, donc simplement. Monsieur le cardinal, quelle est votre réaction par rapport à ce geste? Depuis quelque temps, vous recevez mes messages et je ne manque jamais d'attirer l'attention de notre communauté nationale et surtout de Kinshasa sur l'urgence de l'attention à accorder aux plus petits et aux plus fragiles de la communauté. Je l'ai annoncé plusieurs fois, dans ce souci, nous avons créé un service ici au niveau de l'archidiocèse de Kinshasa qui s'appelle le service de la diaconie, qui est en fait l'organisation rationnelle de la charité de l'archevêque vis-à-vis de plus pauvres. Depuis que je lance cet appel, il y a quelques hommes et des femmes de bonne volonté qui réagissent à cet appel-là. Et je dois dire aujourd'hui avec beaucoup de satisfaction, avec beaucoup de reconnaissance, j'ai reçu, comme vous le voyez, M. Deo Kassongo, qui est venu avec tous ces cargaisons, ce gros camion que vous voyez. Lui-même a dit de façon plutôt modeste les contenus, je sais que c'est beaucoup plus que ça. C'est sa façon en tant que chrétien, mais particulièrement comme être humain sensible à la souffrance de ses frères et sœurs, il est venu apporter sa contribution dans cet effort que nous devons faire ensemble pour soulager nos frères et sœurs. Tout ce que je peux dire à la suite de ces gestes qu'il vient de poser, c'est d'abord lui exprimer la gratitude de l'archidiocèse vis-à-vis de ces gestes aussi élevés qu'on ne voit plus beaucoup dans notre pays. C'est de le confier et confier ses activités à la bénédiction du Seigneur, parce que lui-même nous l'a toujours dit, hein, plus tu donnes, plus tu recevras. Celui qui donne, reçoit. Celui qui ferme les mains ne reçoit pas. Le geste qu'il a posé ne peut qu'attirer la bénédiction du Seigneur sur lui-même, sur sa famille et sur toutes ses activités sociales. Est-ce que le même message à Lingala, c'est possible? Je voudrais aussi que ces gestes que lui a posés servent de modèle pour les autres. Ceux qui voudraient bien aider mais ne savent pas par où commencer, je crois qu'il a donné le chemin. Nalingi au kombo ya archidiocèse ya biso awa na Kinshasa kotondo Monsieur Deo Kasongo azali awa pembeni na ngai uto mokolo tobimisaki service ya diaconie nazali koyebisa bato banso awa na Kinshasa ezala mokristo katoliko ezala bato ba mitema malamu baye bakoki kosalisa mpo zongazonga na biso etondi awa na Kinshasa na bato bazali kolia te, bato bazali konyokwama na monoko mingi awa soko naleki na Limete namona bamama to na poids lourd, bamama bauti kuna na ngambo ya Tshangu bazali kokendekende mpo. Soko babimi te bakei koluka te, bana mpe bakolia te. Mikolo miye tozali na yango mpe bokono bobe ya coronavirus eye kobakisama, toyebi te pasi eleki. Biso baye tozali na mwa biloko, Nzambe akoyebisa biso te tosalisa baninga baye bakeleli. Banda tobandaki ko koyebisa, tobandaki mbela wana, nakanisi ezali mbala ya yambo te namona moto aye na cargaison ebele lokola bino moko bomoni awa, mituka mitondi na biloko. Biloko nini bizali kuna na kati nayebi te, ye moko alobi, kasi nayebi te biloko bizali ebele na kati mpo na kosalisa kosunga boko bandeko babola oteya biso mpo te o mikolo miye bazwa biloko bikoki kosalisa bango. Nalingi kotondo ye o kombo ya Eklezia mpe nalingi kotia ye na sambo ya ngai mpo te Nzambe ye moko apambola ye, apambola mpe misala minso ye moko azali kosala mpo te mibotela ye mbuma. Nalingi mpe te ndakisa kitoko apesi lelo elendisa bandeko basusu mpo te bakoka kolanda ndakisa aye kopesa lelo, ndakisa ya kosalisa bandeko ba biso, kasi na nzela semba, na nzela te eloko opesi ekokomela moto asengeli na biloko na yo. Oh, oh, wana nini? Loso. Loso? Oyo loso. Ah. Eza loso ya bumba te mais Loso. Oui, eza ba carton ba corne beef. Corne beef, puis ba poisson salé, ba sukali, mungwa, ba soso, farine, poulet. Hein, oui, poulet, mafuta, ba savon, na ba tomate, ba sardine, ba nouilles. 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 Ba spaghetti. Spaghetti. Ba spaghetti. Ah, facilement à préparer. Voilà. Total. Oh, wana nini? Oyo makayabu. Ah, makayabu. Ah, bon. Oyo makayabu. Farine. Farine. Benda sac moko. Benda sac moko ya na bidon moko ya tomate. Benda sac. Cantine ya cantine ya mafuta. Ozwi mpe carton moko ya tomate. Chaque tomate kotia liboso wana. Ata sac tomate, oui. Telemisa sac ya farine. Ah. Sukali etana loso. Et je crois que le riz, on a 25 kilos. On a 25 kilos et 50 kilos. 25 et 50 kilos. Pour le riz. Si na bino banso, bino baye boye kotikela biso biloko. Nalingi kotondo bino na motema monso ndenge bomitungisi lelo, ata kote toyebi te corona azali, tozali kokeba na corona, kasi tozali mpe kokeba na bandeko ba biso bazali kokelela. Ebongi te te tobanga corona, kasi tozali kobanga nzala, bato bazali kokufaka na nzala, tozali kobanga yango te. Donc nalingi kotondo bino ndenge bomitungisi lelo, kotondo ndeko Deo mpo ya initiative azwi, mpe nalingi kotia bino o maboko ma Tata abatela bino banso na bolobeli bwa mama wa biso Mama Maria. O kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o tango ya liwa lya biso. Amen. Nkembo na Tata mpe na Mwana mpe na Elimo Santu, lokola ezalaka o libandela, mpe sikawa, mpe na bileko binso seko. Amen. Mokonzi azala na bino. Azala mpe na yo. Nzambe Tata wa bokasi bonso abatela bino mpe abenisa bino o kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. O bandeko, bokende na boboto. Merci. Merci beaucoup. Hein. On garde contact. On garde contact. Merci Et pour le puis, temps. Pour le reste, on va suivre. Merci beaucoup. Merci. Hein. Merci beaucoup. Avec le cardinal Ambongo, et puis on prend ici. Là maintenant je vais à Mission Salut et Gloire. Et puis avec le dernier camion, on va aller déposer quand même au niveau de l'armée, des plus vulnérables de l'armée, leur donner parce que non seulement ils vivent des moments difficiles, mais à un moment donné, dans ce confinement forcé là qu'on va avoir, oui, ça va. Alors, Monsieur Déo, bonjour. Bonjour. On vous voit encore ici après l'église catholique. Vous venez chez le pasteur Marcelo. J'aimerais plus présenter le pasteur que l'église parce que c'est lui qui est très connu. C'est toujours dans le même but? Toujours dans le même but. Comme je disais que nous sommes Congolais et fiers de l'être. Mais on doit assumer d'être Congolais. Et pour nous, assumer d'être Congolais, c'est de participer un petit peu à cet élan de solidarité quinoise et nationale dans ces moments très, très, très difficiles. Et comme je disais, que c'est une crise sanitaire importante et peut-être pour notre génération, c'est une des crises les plus importantes et majeures qu'on n'aura jamais vues. Et prions Dieu que ça se calme pour qu'on ait des jours meilleurs. Mais en attendant, il faut aider nos concitoyens. Et comme je l'ai dit, ce n'est ici ni l'occasion de faire de la politique ou de faire quelconque publicité. C'est juste faire confiance, comme c'est le cas pour moi, au pasteur Marcelo qui est très organisé et structuré pour que, au travers de l'Église de la Compassion, certaines personnes qui sont dans le besoin, même les ceux vrais qui ne sont pas de nécessiteux, l'Église. même ceux qui ne sont pas de l'Église, il va l'expliquer pour que ça puisse être partagé, distribué avec parcimonie, mais que ça serve surtout à ceux qui en ont réellement besoin. Et il va vous le dire, c'est pas uniquement pour les membres de l'Église, mais pour la communauté autour et des communes avoisinantes. Mais qu'est-ce que vous amenez exactement? Oh, il y a des sacs de riz, des cartons de makayabu, du sel, de l'huile, savon antiseptique Monganga, des cornets de bif, des nouilles, des boîtes de conserve de tomates, des spaghettis, des sardines et Semoule. Ouais, de la farine, de, oui, faites de la farine aussi, et du sucre, et du sel et tout ça. Et de l'huile, un peu de tout, un peu de tout qui peut servir et permettre aux gens de tenir pendant les moments difficiles d'aujourd'hui et ceux qui arrivent, parce que cette crise, prions Dieu, que ça ne, que ça ne, la solution ne tarde plus, mais il faudra tenir et donc il fallait partager le peu que Dieu nous permet d'avoir avec nos concitoyens. Révérend, bonjour. Bonjour. Dans cette période difficile qui traverse le monde, le geste du genre vous apporter suffisamment de la nourriture pour pouvoir assister ceux qui en ont besoin, qu'est-ce que vous ressentez? Je suis dans la joie parce que quand j'ai commencé à prier par rapport à cette crise, le Seigneur m'a dit il ne faut pas seulement prier, il ne faut pas seulement jeûner, chasser des démons, il faudra aussi penser à ceux qui ont faim. Et j'avais commencé à enseigner sur la solidarité et faire des appels sur Internet, comme les fidèles ne viennent pas, pour qu'ils viennent apporter du riz et tout le reste. Et certains commençaient à le faire. Et sans que j'aie causé avec mon frère Deo Kassongo, vraiment on n'avait pas parlé, il m'écrit, il me dit pasteur, est-ce qu'on peut parler? Dieu m'a mis à cœur de faire ceci. J'ai dit mais c'est pas vrai. Je lui ai envoyé la vidéo, l'enseignement, c'était ce que Dieu m'avait dit. Et quand il y a une telle confirmation, ça prouve que c'est le moment pour nous en tant que Congolais d'être solidaires. Et on n'a pas besoin de dire toi tu es catholique, toi tu es de l'église de réveil, toi tu es païen, tu es chrétien. Quand quelqu'un a faim, on n'est pas là pour lui dire sois d'abord de l'église de réveil pour manger. Et notre souci, c'est donner vraiment aux nécessiteux, pas aux gens qui viennent pour faire des épargnes. Alors nous allons plus donner priorité aux mamans, parce que nous sommes sûrs que quand tu donnes à une mère, les enfants vont manger. Nous allons donner priorité aux mamans et comme nous sommes ici à Limete, nous allons donner plus aux ceux qui sont à Kingabwa, Pakadjuma, c'est à côté de nous ici, Mombele aussi. Mais nous allons vraiment nous organiser pour que vraiment ça arrive auprès des personnes qui en ont besoin. Les démunis. Oui, et comme là, nous voulons la transparence, parce qu'il ne faut pas que les choses soient détournées. Lorsque nous allons le faire, pas pour nous faire voir que nous avons donné, mais pour que les donateurs soient sûrs que c'est arrivé. Parce que nous recevons maintenant des dons, certains envoient de l'argent de par le monde, et que vraiment Dieu bénisse notre frère Déo pour cet élan d'amour et que vraiment Dieu l'élève. et le bénisse dans cette nation. Alors il y a peut-être quelque part d'autres partenaires qui traînent encore le pas. Ouais, qui viennent. pas une occasion de pouvoir lancer un appel. Oui, vraiment, je lance un appel à toutes les personnes que Dieu a élevées dans ce pays. Je dis ceci, lorsque l'ennemi a voulu frapper Israël, il fallait que Esther se lève. C'est le temps pour les Esther du Congo puissent se lever. Vous êtes en Europe, vous êtes au Congo, Dieu vous a élevé, Dieu vous a béni. C'est pour des temps comme ceci que Dieu vous a élevé, Dieu vous a béni. Vous mangez dans vos maisons et tout le reste, vous jetez même de la nourriture alors qu'il y a des gens qui crèvent de faim. Dieu nous bénit pour être des sources de bénédiction et que ce soit moi-même, les hommes de Dieu, nous devons faire quelque chose. Pas seulement enseigner, pas seulement prêcher, mais nous devons aider nos frères. Et vraiment, vos dons seront les bienvenus. Nous sommes ici, pas seulement la compassion, hein, dans toutes les autres églises, ce n'est pas le moment de chercher à faire un buzz. Nous voulons que tout le monde puisse le faire avec nous ou sans nous. L'essentiel, c'est qu'il n'y ait pas des Congolais qui crèvent de faim pendant ce temps de confinement. Tokumisi Nzambe mpona ndeko na biso Deo Kasongo oyo lelo aye kopesa biloko ya kolia na bato oyo bakozanga na ntango ya confinement oyo. Nakumisi Nzambe mpo ezalaki likanisi Nzambe apesaki nga, nateyaki yango na internet mpe bato bakomaki koya sans que biso mibale tosolola. Ye abengi nga, alobi ke Nzambe atie nga na motema nasunga baéglise mpo bakabola, ngai nakopesa bino, bino bokabola. Nde nayebisaki ye yango mpe Nzambe ayebisaki biso tozosala yango, tozos'organiser, mais souci na biso eza topesa na bato mpenza baza nango bosenga. Yango priorité na biso ezala bamama, mpo toyebi ke soki mama ye azwi, bana mpe bakozwa yango. Mpe tozosenga na bandeko mosusu basala lokola ye. Nzambe apamboli yo, apesi yo supermarché, apesi yo mbongo, apesi yo misolo, apamboli yo. Bamosusu mpe bazwaka na saka ya riz moko, aza nango ebele te. Eza ntango ya kolakisa bolingo. Esengeli te pendant que yo na ndako obanda kolia na ntango ya confinement, bamosusu bazokufa na nzala. Tolakisa bomoko mpe bolingo na ntango ya pasi. Nzambe apambola bino. Très bien. Est-ce que oyoki oyo pasteur alobi mpona koya na yo awa? D'abord, pourquoi choix ya pasteur Marcelo kaka na église ya Compassion? Oye kotala bango na nini? Etina na oyo eza nini? En tout cas, ntango ngai nasambelaki mpona likambo oyo na ngai nasala, kombo pasteur Marcelo eyaki ngai na motema. Donc c'est d'abord eloko ya liboso, raison liboso nabengaki yango wana. Et puis raison mibale, c'est que nayebi ye ndenge asalaka makambo, asalaka yango toujours très organisé, très structuré. Yango nalobi il fallait na associé na likambo wana ya kopesa biloko na bato oyo baza nango réellement besoin, bato baza na posa ya ko survivre mpona kotenir pendant bamoment difficile oyo toza nango, et puis na oyo eza bamoment difficile oyo eza koya. Et puis non seulement mpona baraison wana, baraison mosusu ezali peut-être pasteur alobi yango te, mais ezali mpe tosusciter na kati ya bacongolais, génie congolais bazali, batalent congolais bazali. Toza na idée que tosusciter bato oyo bakoki kosala bamasque, bagants na baappareil respiratoire. Bacongolais bakoki kosala yango. Donc on est en train de mettre une idée rapidement, dans les 48 heures ezala fonctionnel. Tozwa bacritères nécessaires mpona biloko wana ezala homologué pour que bato babanda komeka kosala yango. Baoyo bakosala yango, koluka masungi, tosunga bango pour que on puisse parer au plus pressé, parce que na ville Kinshasa mobimba, appareil respiratoire, toyoki que eza mosusu 50 te. 65. Donc il faut absolument qu'on arrive à susciter ces génies congolais bazali oyo bakoki kosala yango na mwa laps de temps etikali. Eloko ezangi, tokoluka tosunga bango grâce à Dieu mpona ba apporter basolution wana. Et mpo na ngai eza soki natiki biloko awa, nayebi ke ntango nazozonga ndako, nakolala na nga tranquille, nayebi ke bato bakozwa eza bato oyo mpenza baza nango besoin. Ça, c'est pas seulement du fait que kozala mokristo, mais ntango ozosala biloko na bato, faut ozala na confiance que baza na expérience, expertise ya plusieurs années que bazosala, bazoaider déjà. Tozolanda peut-être na mosika, nayaka peut-être tous les dimanches te, mais asungaka biso. Lelo grâce à internet akolandela mwa mateya, mwa makambo ebele ebele ebele. Très bien, merci. Omoniki nalobi lingala. Nangi na insiste likambo ya bagénie congolais, hein? Eza eloko Nzambe ayebisa ye nga ke ntango Moïse alingi asala arche, ye Nzambe apesi onction asala arche, eza Moïse te, eza Betsalel. Nzambe apesaki Betsalel molimo ya invention. Saint Esprit apesaka te baverset biblique, apesaka baprophétie te, apesaka mpe mayele ya kosala makambo. Tozosenga baétudiant ya ISTA, bainventeur congolais. Tokoki mpe kosala barespirateur congolais, mpo soki awa 300 Congolais, 400 Congolais bazwi problème ya respiration, en dehors ya miracle na prodige, barespirateur eza moke. Mayele wana totya yango ensemble. Peut-être mosusu aza na mayele, mosusu aza na misolo, mosusu aza mayele, mosusu aza na laboratoire, mosusu aza na mayele, mosusu aza barelation. Esengeli tokutana. De deux, kosala banini, bamasque ezosenga ebele te. Faut couturier mwa bien mpe koyeba mpe bacaractéristique nini esengeli masque ezala nango, mpo masque paraît après 3 heures, 4 heures, il faut kochanger. Biso tokomona masque à 2 jours, okanisa ceinture, okanisa gilet. Non, masque eza eloko moko babwakaka. Usage unique, mais komi masque à 2 jours, na bainfirmier mosusu baza masque un jour, mais wana eza terrible. Alors toza mposa mayele mpe ya osala. Eza heure, on dit en français, c'est dans les temps de ténèbres que les étoiles se révèlent. C'est dans les temps de crise que les génies se révèlent. Ntango apasi nde bato ya mayele babimaka. Ata poto ezobonga mpo na nini? Ntango bamoni malili, babi tosala nde nini? Basali baclimatisation, bachauffage. Bamoni iceberg, babi tosala nini? Bazocréer. E ntango nazwi baidée wana, nalobi peut-être eza nazolota. Nasali barecherche mikolo na États-Unis. Ford oyo asala mituka amosala barespirateur, Tesla asala bavoiture électrique akomosala barespirateur, Rolls Royce oyo basalaka bamoteur ya baavion bakomosala barespirateur. George Armani. Armani oyo alata bilamba. Ya protection mobimba. Neti likambo ya batenue wana, pasteur, si vous permettez, likambo ya batenue wana, il y a certaines personnes qui n'ont pas pu être traitées correctement parce que bainfirmier bazobanga contamination. Contamination. Or qu'est-ce qui pouvait les protéger? Tenue kaka ya pamba, tenue kaka ya pamba qu'il faut kosala, kotonga tenue ko permettre bainfirmier bazala protéger. Est-ce qu'on peut pas faire ça ici au Congo? Très bien, merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Symboliquement, ceux qui en ont le plus besoin et que Bien ça sûr. Réconfortera. Il y a des sacs de riz, des cartons de tomates, de l'huile, du sel, du savon, surtout pour Ouais, laver les mains. Laver les mains. Voilà. Merci beaucoup. Soyez bénis. Merci beaucoup. Dieu de gloire, je prie que tu bénisses mes frères pour cet élan d'amour qui ont répondu à cet appel. Je crois, Père éternel, que tu es celui qui veut que nous soyons même semés dans le désert. Tu as demandé à la veuve de Sarepta de nourrir ton prophète, même dans le temps de crise. Tu as demandé à Israël de faire des offrandes dans le désert. Et tu es celui, Père éternel, mon Dieu, qui a suscité cet élan. Bénis-les financièrement, spirituellement, matériellement, qui ne manquent de rien. Et donne-nous la sagesse et l'intelligence de gérer comme il se doit. Au nom de Jésus-Christ, je demande qu'un élan de solidarité naisse au travers de cet acte dans toute la RDC. Que ton esprit parle au cœur, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Te biso tocompte. Nga na nga bango. Naza na légume, ozoboya komema. Mama leo kana salenga. Ata osali ndenge. Bongo mosala nga leka kaka songa chauffeur. Ona chauffeur. Salaka chauffeur. Mais.